C'est bel et bien moi, votre humble servante, Josephat Mwanza, la fabuleuse de la presse. Merci à toi, Merdina Igenda la Chaco, la caméra woman intelligente. Merci pour la disponibilité na yo oyo ozui pour na ko filmer nga na bima kitoko boye. Merci à Jojo Lukonge, Jojo Lukonge, mon boss, le propriétaire du site Joe Carré TV. Number one, Babina Joe Carré TV, ma information est bien, il y a source turé na source moko ezali fiable. Merci à vous tous qui nous donnent confiance. Na ndeka tolobaka pe na ndenge toujours na informaka bino, vous informer sur mon devoir. Hein, lelo eza nango information moko ya koluka un peu ko se divertir parce que moi divertissement esalaka mwa bien na bainternet tala trop fatigué. Donc lelo tobetaki mwa tour na komi na Selembao, tolakisa bino comment est-ce que écurie moko babengaka bamama Lidobi bapesa bino baspectacle na ndenge osakana te. Donc bandeko na nga, yanango na ndenge mabe te, c'est juste une divertissement. Suivez ça sur Joe Carré TV. Koto tovivaka biso na baécurie Lidobi, babérets rouges, baloyaka, basimekoli, toviva bagroupe bagroupe. Bon, ndenge bango bamonela na nde biso moko eza bongo te, mpo eza kaka ke toa bato basentiment, mais toa bandumba te. Kote sentiment moko esalaka matanga moko eza quelque part, bokende zandu bolata makasi, likambo moko eza kote boluka bolata makasi. Yango wana tokendesa eza bato basentiment, kote sentiment moko epesama biso beya tozalaka wana. Yango wana bapesa biso, bapesa biso cachet wana, mais toa bandumba te, tozali moko moko. Ndeti nga na ndumba te, naa na chez biso nga na mobali na nga moko atekaka na nga mpe ere ya osanga na baningi ekoki kosangana. Moni mwana Lidobi ekenda sango fort, mais eza nango kaka mokili, kaka nde moto elingaka moto ya motu amemelango na ndenge na ye. Moni biso na baselemba, na bapundu, na babanda, na bangengi, biso mingimingi tovivra likambo etali bastaffaire okompe bato tobeta mpe baambiance trop. Ndeti biso na baselemba koto toza na bastaff ebele na bana, toza na ba IGP de gale, toza na bakiboya tu. So otali bakiboya tu wana, mwana kiboya tu ezosone mabe, kiboya tu na so otali boye, bana bango bateti te. Donc baza mpena bana mpe batanga, bana mpe ya palin, mais donc ezosone kaka kiboya tu. Babérets rouges balata na bango babérets te, mais eza kaka kombo esengi basepela, bapesa kombo babérets rouges. Bamama simekoli, so otali na bango nyonso, basi mpe ya baplan mpe baza, baoyo mpe ya basima minene mpe baza, mais bapesa kaka nini? Basimekoli okopana yaka pete. Donc elingi koloba te ke ndeti bamama Lidobi eza teke baza balidobi. Ndeti oyo oyo omoni oyo aza mare na nga te, aza nani te, mais aza ndeko na nga propre oyo nga nalandi. Talaka babodi tolati nga na ye, eza bodi mo ekokani nga na ye. Donc ndenge oyo mpena mwasi ala mwasi ya mbongo aza na terrasse na ye, aza na, donc akende aluka, aza na bamaison na ye, mais kombo kaka nde ekenda sango nde kaka te balidobi, balidobi, balidobi. Eza kaka nde biso mo toyebi signification nango ya balidobi. Eza nango teke ya mabe oyo bato babungelaka bato balidobi, basimekoli, babérets rouges, ba IGP de gal, ba G5, ba 600. Naza so na bamaster na ngai, kombo écurie na biso eza ba 600. So otali baza bango ba 600 te, donc baza 600 personnes te, mais esengeli a biso tovivra nde bongo. Esengeli topesa kombo moko ezopese, oyo ezopese ba 600. So otangi bango, nayebi ka baza moleka, baza kaka boda, baza kaka tolo, baza kaka gael. Bon, kombo euta pa oyo mpe chef te na biso mpe ya mobali na ye nde tobanda kobinama makasi na babari, botombola lokolo abi adaze atombola lokolo. Nga apesi bino kombo o Lidobi wa kwede, papa Lidobi oyo apesa mpe akombo wana ekanga mpe ekenda bamonde te. Lidobi na Poto aza, Lidobi na Lwanda aza, Lidobi na, bon, Lidobi toya mpe ya partout. Baoyo mpe bazala na bakombo mosusu bavoyage ti lelo kuna elanda bango bapeya Lidobi na Poto, Lwanda, Babraza, bapebe, bamwanda, baboma, bamatadi ya Kini mpe baza ya Kini. Nde ngai oyo mpenza motu natikala na bango mpenza ya Kini mpe nga nde. Nabota te na mpenza na nakenda lufu na na terrasse cope na ngai yanga na soki heure tosanganaka ekoki oyo eza ke tomonana matanga moko tomonana feti moko tosangani mais pour le moment na pe apa biso mwa terrasse eza na biloko ya lufu na fonsa papa ya kope makasi eh, ekiri eza yango kaka te fo ozala ndumba heure ekiri heure ekiri heure ya cope ya cope ti boye mpe ya boye okutanga chez biso eh. Ale bamama lidobi balela madiza lokolo ntongo pokwa ye bamama lidobi ye lidobi na kiota mamuke na leli yo na niyanse champion dynamique sheri mima la belle bamama lidobi balela madiza lokolo ntongo pokwa ye tokomatisa tokomatisa madiza lokolo ntongo pokwa ye mama zenabi ye marosa ntumba na leli yo na niyanse ntongo pokwa ye kote ebengo kode ya mboka dielufumu matisa lokolo ale matisa ale matisa ale matisa sake bambadi ya ya matisa lokolo ntongo pokwa tokomatisa tokomatisa toza na bango kia sande tinga mpe sadi cd na gal bayebi nga mpe patron voyou otali balors otali tomatisi lokolo me nakopeaka na mpe na maison na nga nakotaka lufu nayakaka naza mpe na bamoto mpe ebulelaka nga ntango mpe ya ambiance eza mpe ntango ya ambiance ntango ya constatation eza mpe ya constatation ka prêtre mare kaka ntongo na ngai ntongo na ngai yango wana pokwa bato mosusu ya ebosi kopokwa na ngai yango wana mpe dimanche ya bato misusu dimanche na nga yango wana mpo na ne ya bato misusu ya toresona mpe bebe vainqueur eh, naza liloba suki eza botika kokanisa oyo eza bongo te eh, botika kokanisa ya bongo te lidobi aza ndumba te aza nini te me toza bato ya basentiment kote sentiment moko epesama tolukaka tozala wana Eh, toluka mpe tozala sentiment na bango nyonso baolandaka biso batalaki ya liboso bokontinue kaka bongo na kolinganga makasi nga mpe nalingi bino taka ntongo yango bi bambote ebele san ye mpenza nde kuna na bapoto bomoni biso te na balwanda bomoni biso te taka ye moto alingi amonisanga kuna pesi ye mpe bambote ebele bos ya tv mbote mpe yako nayebi te soki nakozwa ekolo ya bambote wapi mpe boyeba mpe yake napesi bambote ebele merci baoyo baolandaka mpe mama na nga zelebi ngonzo pesi ye mbote ya na nga coach ebengo leader ya bacoach kamai na nga ndala mwasi ya pembe eh, kamai na nga shakira eh, meti noir mpenza napesi ye mbote baoze leki na nga nzumba kimbembi rosa mokonzi ya kotonga mpenza ata elamba ezalaki ndeni so ye nango seretrouve basima badie luvumu seleka nyama sadi cd napesi bino bambote mpenza seleka nyama sake deja azwi bagros bisou na ye kutu ye deya kamera azwaki pesi bino bambote ebele gérante na falone po asimba kesi na ngai ya mbongo mbote ya liboso napesi pa chéri mima la belle mwasi ya pembe ya mibale napesi champion dynamique ya misato napesi shidi ngili président bien aimé de tous les présidents pe valongo bana igp de ghana napesi bino bambote tu otule bacharge pada leader jocelyn discorel bozwa bambote na bino cote ebengo code ya mboka marosa nzumba dieluvulu e sacre bambadi simang neymar ya igp de gare nabenda ye na igp de gare bebe vina bambadi tobosani te sans oublier bebe kenia bebe aletria eh, sans oublier nabosani te bebe giovanni na kati ya luanda bebe ya tous les bebe oyo aleki bebe ya monde entier napesi naka bongo ya bambote ebele gloire mayemba soda luanda eh, bambote mpe mosika mpenza babebe ya merode baolive lembe balivi pesi mpe bambote mpenza live napesi oyo bambote eh, ya bino yango oyo mpe moto afoma libebe na kati ya lwanda andre bayombe ya yo mpe ezangi te ya mpe bambote ebele zwa biso na mokongo tolataka pena tolataka ntongo na biso yango wana poko ya bato misusu mbote na ngai ezaka ntongo na biso yango wana poko ya bato misusu tisa tokomatisa tokomatisa lidobi na kiota eh, lenga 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 nga mpe papa lidobi mpe nalengaka lenga lenga eh, tolengaka naza lidobi tolengaka. Oyoka ntongo na biso yango wana pokwa bato misusu, pokwa na biso yango wana dimanche ya bato misusu, ebongo dimanche na biso yango wana mpona na bato misusu tolengaka, tolengaka, tolataka. Tokomi na biso vraiment na suka ya émission na biso. Naseka, omoni boseki nanga moko, nakoki oseka te. Bamama Lidobi oyo bokana bakide bango wana, bapesi bino plaisir, mwa divertissement tuka nde ezala na cadre ya émission. Merci à Merdina Ingendala Chako Babi aza na ye, la caméra woman intelligente de l'international, pourquoi pas. Merci à Jojo Lukanji, le propriétaire du site Joe TV.